Nzambe apesi ngai message oyo mpo na ba kimbanguiste. Naye lisusu kopesa message mpo na ba kimbanguiste. Nzambe azali kotika koloba te. Nzambe azali koloba, azali kotinda basali na ye baloba verite na mokili. Verite oyo ebombamaki na mokili wuta kala, wuta bakoko, wuta bakokololo na biso. Verite oyo ebimaki te, bakangaki verite, bato bayeba verite te. Mais na ngonga oyo tozali, Nzambe azali kolamusa bana na ye baya kopesa ba bosolo oyo ebombama na mokili wuta kala. Nazali mosali na Nzambe. Yesu Klisto atindi ngai na mokili ya ba Congolais. Nzambe atindi ngai epai ya ba Congolais, peuple Congo. Naye kopesa message oyo mpo na ba Congolais. Nzambe alobi ete surtout mpo na ba Kimbanguiste. Nzambe azali kobeta sete mpo na ya ba Kimbanguiste. Nzambe alobi na ngai naya kobenda ba Kimbanguiste nyonso tu bazonga epai na ye. Nzambe alobi ekomi ngonga ya koya epai na ye. Tango ekoki, bobongola mitema na bino, botika misala ya mabe, boya epai na ye. Yoka message ya Nzambe. Ndeko na ngai mobali, ndeko na ngai mwasi, nazali mosali na Nzambe, nazali mopesi sango. Nzambe abenga ngai na mokili oyo mpo na kopesa sango. Apesi ngai mosala ya kopesa sango na mokili mobimba. Nazali servant de Dieu, nazali mosali na Nkolo ya Yesu Klisto oyo ya solo, oyo azali na lola, oyo babakaki na ekuluzu. Nzambe alobi na ngai napesa message oyo mpo na ba kimbanguiste, ba congolais. Boyoka, Nzambe azali kolela, azali kolela mpo na ba kimbanguiste, mpo na peuple Congo. Bazali koyeba te, bazali na libungi, batiki Nzambe ya solo, batiki Nzambe oyo akufaki na ekuluzu. Nzambe azali kolela butu mpe moi, alobi, Bana na ngai, boyi epai na ngai, bana na ngai, bozonga epai na ngai. Bana ya Nzambe babungi nzela, bakosi bango mpa ya bakoko ya bakoko ya bakokololo, parce que bakoko na biso mingi basalaki Nzambe ya lokuta, Nzambe ya mabe. Nde Nzambe azali kobenga, azali kolela makila na miso, azali koloba, botala ndenge babakaki ye na ekuluzu, bacubaki ye mopanzi. Motonga na mopanzi ebimaki mai na makila mpo na biso ba Congolais, mpo na biso mokili mobimba tobongola mitema. Yoka message ya Yesu Klisto mpo na ba Kimbanguiste mpe mpo na ba Congolais. Haleluya! Soki oyebi ngai te, nazali mosali na Nzambe. Nazali Congolaise, nazali mosali na Nkolo. Nabotami na famille ya Kimbanguiste, mais lelo nazali Kimbangu, nazali moto ya Kimbangu te. Nazali moto na Yesu Klisto, nazali Nzambe, nazali mwana na Yesu Klisto oyo ngai nandimela, Yesu Klisto de Nazareth. Nzambe alongoli ngai na eglise Kimbanguiste, alobi na ngai nabenga bato nyonso tu oyo bazali na eglise ya Kimbangu. Bana mingi babotami na libota ya ba Kimbangu, ba Kimbanguiste, ba parents na bango bakolisi bango na nini ya Kimbangu, na famille ya Kimbangu, makambo ya Kimbangu, bazali na kozanga koyeba. Nzambe alobi ekomi ntango ya kozwa ntango na ye azwa bana na ye. Nzambe azali koyebisa ngai nabenda bana na ye, naye kopesa sango na mokili mobimba. Precisement na ba kimbanguiste na peuple congolais. Yoka nzembo oyo nazali koyemba ewuti epai ya Nkolo Yesu Kristo, Molimo Santu. Soki olingi oyeba ngai, bondela na Nzambe, akolakisa yo soki nazali nani. Nazali messager, nazali mopesi sango na Yesu Kristo, nazali servant de Dieu. Kombo na ngai babengaka ngai Emerbi, servante de l'Eternel. Emerbi, mosali na Nkolo, mosali na Nzambe. Wana ezali kolakisa ntina ya nkombo na nga mpo na bato baka minoko ya français te. Yoka nzembo oyo. Yesu azali koya. Yesu azali koya. Bongola motema ndeko, Yesu azali koya kozwa baoyo ya ye, akende na bango libela. Bongola motema na yo. Tango ekoki ya koluka Nzambe, Nzambe ya solo azali na bomoi. Nzambe ya solo, ye moko Yesu. Oyo akufaki na ekuluzu. Yo ndeko na nga Kimbanguiste, yaka epai ya Nkolo akosuokola yo. Ndeko na nga, yaka epai na Yesu. Wana ezali nzembo nazali koyemba, eza inspiration. Yo Kimbangiste, yaka epai ya Yesu. Yo mota Kimbangu, yaka epai na Yesu. Tango ekoki ye, tango ekoki ye. Nzambe azali koya, tango ekoki ye. Ndeko pesa vie na yo na Yesu. Tika kindoki, botika kindoki, kindoki ezali mabe. Botika kindoki, Botika kolia bato na butu, botika komela makila ya bato. Nzambe alingi makambo wana te. Nzambe atindi ngai kopesa message oyo mpo na Kimbangiste. Bana ya Nzambe bazali na eglise ya Kimbangiste, baetufe bango epai ya monguna Satana. Yesu Masiya Atindi ngai napesa sango oyo na mokili mobimba. Nazali mosali na Nkolo. Yoka message oyo moto ya Kimbangu, yo osalelaka ba nzambe ya ba Nkimpavita, yo osalelaka ba Mwilu Marie, osalelaka ba Diangenda, ba Dialungana, osalelaka Kimbangu, yoka message oyo. Yesu Kristo alobi Kimbangu azali Nzambe te. Yesu Kristu oyo akufaki na ekuluzu mpo na bato nyonso oyo babetaki ye nzete na mopanzi, ye nde atindi ngai, alobi na ngai naya koyebisa bato nyonso tu ya Kimbangu baza ya kobunga, boza ya kobunga. Nzambe alobi ki mutu moko te ya Kimbanguiste akomona bokonzi ya Nzambe, pamba te bozali kobondela mutu lokola Nzambe oyo abengi Kimbangu. Nzambe alobi Kimbangu azalaki ya Nzambe te. Azalaki profete ya Satana, abandaki kosalela Satana, azalaki ya Nzambe te. Bato mingi bazali kokanisa ete Kimbangu azalaki ya Nzambe. Kimbangu azalaki vrai profete, azalaki profete ya bato ya misala ya molili, ya bokoko, ya bondoki, azalaki chef coutumier ya kindoki. Azalaki mutu ya misala ya molili Kimbangu azalaki prophète ya Nzambe te. Yoka bosolo ndeko na ngai, yo olingi koyoka bosolo te, bato balingi koyoka verite te. Kimbangu azalaki prophète ya Nzambe te. Mokili boyoka, Nzambe na Nkolo Yesu Klisto nde atindi ngai napesa message oyo. Nzambe alobi na ngai, kota kuna epai ya ba Congolais na ba Congo ba Kimbanguiste kuna na Nkamba. Nzambe azali na Nkamba te. Nzambe azali na Nkamba te. Nkamba ezali Jerusalem te. Ezali Jerusalem ya bato bawei. Nzambe azalaka na kamba te, ezali Nzambe ya bapaya oyo babengi Satana. Nzambe alobi naloba ete Kimbangu azali Nzambe te. Kimbangu azali Nzambe te. Kimbangu asalaki Yesu Klisto te. Kimbangu asalaki Satana. Ata bokondima te, verite ekobima polele parce que tokomi ntango ya verite. Nzambe alobi na ngai, Kimbangu azalaki prophète ya lokuta, ya Nzambe te mais ya bato ya mabe. Yango okomona ba magiciens, ba nganga, ba marabouts basalelaka foto ya Kimbangu, basalelaka kombo ya Kimbangu, ba invokaka esprit ya Kimbangu, esprit ya Kimpavita, esprit ya ba ancetres wana, po bango nde bazali base ya kindoki na Congo. Babengi bango ba ancetres ya Congo. Basalelaki Nzambe ya solo te, basalelaki Nzambe ya molili, Nzambe ya bondoki. Kimbangu azali Nzambe te. Yoka ndeko, wana ezali message ya liboso. Yo moto oza na eglise ya Kimbangu, zwa mapapa na yo bima. Nzambe alobi bokima eglise ya Kimbangu, l'idolatrie, l'idolatrie, idolatrie moko te, aucun idolâtre n'héritera le royaume des cieux. Nzambe alobi azali Nzambe ya zuwa, akabolaka bonzambe na ye na bato te. Yoka message oyo ndeko, yango komona ba feticheurs ya ba congolais basalaka kindoki na bango na kombo ya Kimbangu, ba invoke Kimbangu nganga papapa, ba invoke esprit ya Kimbangu. Kimbangiste ezali secte, ezali une secte, ezali lisanga ya bato oyo basambelaka bato bakufa, baza lokola ba vaudou, basambelaka bato bakufa. Nzambe esi alakisa nga, amema nga na mboka bawei. Ba kimbanguiste baza na mboka na bango, baza na lola na bango. Nzambe aza na eglise ya Kimbangu te. Zwa mapapa na yo ndeko, bima na eglise ya Kimbangu. Nzambe asunga message oyo etambola na mokili mobimba. Mutu nyonso azali congolais ayoka message ya Yesu Masiya oyo akufaki na ekuluzu. Nazali messager ya Nzambe, motindami na Nkolo. Nzambe alobi na ngai, moto akoki kosimba ngai te, pamba te natondisami na makila na ye, makila ya Yesu Kristo, na moto ya Molimo Mosantu mpe na nguya ya Tata Molimo Mosantu Yesu Kristo, Jesus-Christ de Nazareth. Nzambe alobi, nabenga bato nyonso ya Kimbangu. Bolongwa na eglise ya Kimbangu. Kimbangu azalaki ya Nzambe te. Kimbangu azalaki chef spirituel ya kindoki. Aprofetizaki na nguya ya kindoki ya Molimo Mosantu te. Asalaki ba miracle na kombo, asalaki ba miracle na nguya ya Molimo Mosantu te, ya Yesu Kristo ya solo te. Azalaki na misala ya molili. Ba kimbanguiste baza ba ndoki. Kimbanguiste ezali secte, ezali lisanga ya bato oyo bandimi kosalela chef spirituel moko ya misala ya mabe ya kindoki oyo babengi na kombo ya Kimbangu. Lokola ba parents na nga ba bato ya Kimbangu, nga pe natika moto ya Kimbangu, nani ayebisi yo? Boza na appel moko te, yo oza ekomi ntango na ya kolongola l'église kimbanguiste, longwa. Na prophétise mpo na mwana mwasi moko, mpo na mwana mobali moko, Nzambe alongola na eglise ya Kimbangu. Nzambe alongola na eglise ya Kimbangu. Kimbangu azali Nzambe te. Namoni Kimbangu na lola, namoni lokuta, lokuta, lokuta. Nabandaki kobondela makasi, Nzambe elobelanga Kimbangu, nabondela, nalela, Nzambe elobelanga Kimbangu soki aza ya solo. Nzambe akitisela nga foto ya Kimbangu liboso moko de pa. Nzambe nga tanga na tanga boye na kombo na Yesu Kristo. Nzambe akomeli nga faux prophète. Nzambe akomeli nga faux prophète. Nzambe akomeli nga faux prophète. Nani aye kosutuka? Nani aye kosu ezali lokola réalité bona omona. Nzambe a répondre nga en live. Ndenge na ganga na internet. Internet. Nazalaki Nzambe, soki opesi nga kaka réponse, nde nakende kogangela yango na internet, ondima te. Ntango Nzambe apesi nga réponse, nde nakendaka kogangela yango, nagangi bato mokili bayeba Kimbangu aza ya Nzambe te. Boyoka yango. Communion wana ezalaka mosu na motu na makila ya motu, bamelaka makila bakimbangiste. Nzambe ayebisanga mai ya Nkamba wana eza mai ya basirene. Mai ya Nkamba wana ezalaka mai ya bamami wata. Nzambe amema ngai na centre ya kimbangiste, baza ya bamai ya bambisi. Voilà, na centre kimbangiste, bamai ya bambisi wana ezalaka mai ya basirene. Nzambe amemanga Nzambe amemanga na église kimbangisi, na centre ya bakimbangisi, na bamai wana namona bana basi mo bakokala kokala, bana basi mo kitoko, baaki mwindu boye kitoko, basirene, belongo na bango ndenge moko, baosakana na mai. Nzambe asinga tala oyo ozomona wana, basirene, bamami wata na centre kimbangisi kuna, bamai na bango ezala bamai ya bamami wata. Ebongo mai ya Nkamba ekozala ndenge nini, ndeko na nga? Oyo ozomela mai ya Nkamba, mai ya basirene, mai ya saleté, mai ya abomination. Nzambe atalisa ngai na église kimbangiste, baopesaka bamai. Nzambe asinga bamai wana ezalaka bamai ya mabe. Okomona motu na mwa molangi ya mai wana, idolâtrie. Aboma molangi ya mai na kati ya soutien, aboma molangi ya mai na kati ya chaussette, aboma molangi ya mai na kati ya esaki, atia kondima na ye na kati ya mai wana, amipesa na makambo nyonso na mai wana. Mai nde kobikisa yo? Jamais. Kaka na nkombo na Yesu Kristo nde kobikisa yo na esika nyonso, na guerre, na combat, na nyonso. Nkombo ya Yesu Masiya nde kobikisa yo, mai wana te. Nzambe alakisanga na Kamba, baki na centre d'accueil wana, namoni basirene na basirene na kati, baza na bamai na kati ya centre. Ngai nazaki moto kimbangiste, nabotama na fima kimbangiste. Ngai nalongwa, Nzambe alongolanga mpe Nzambe abinanga nabenga, nabenda bana na ye batikali kuna. Nzambe apesinga responsabilité ya kobenda bakimbangiste babima, nasimba bana na ye maboko. Nde naomona nde nazozwa, nazosimba bakimbangiste na maboko, bato mosusu na maboko baya na ngambu na nga. Nde nalobaka boye, nazozwa vision, naomona naobenda bato mosusu baya na ngambu na ngai. Na vision nde nakoloba boye, naomona bato baya na ngambu na ngai, bajeune fille bazoya, bato baokatisa, bayepa na ngai, baya na ngambu na ngai. Yaka na ngambu na ngai, ngambu ya solo na Nzambe ya solo, Nzambe makasi, Yesu Kristo Masiya. Halleluya! Nzambe amemanga na centre ya bakimbangisi. Nzambe napesaka bamessage ya bakimbangisi. Nzambe abisinga nakotikala kotika komaka bakimbangisi te. Nzambe alobi na ngai, ndenge elongoli ngai na église kimbangisi, ndenge mpe nakobanda kolobaka bakimbangisi na vie na ngai mobimba. Nakobandaka kobenda bato, nakobandaka kolongola bato église kimbangisi. Apesi ngai responsabilité ya kobenda bakimbangisi na matoi mpe ya kobenda bato na kasi ya kimbangisi baya epai na ngambo ya Yesu Kristo. Yesu Kristo nde akufaki na ekulusu mpo na yo, yange akufa na ekulusu mpo na yo te. Halleluya, amen. Basirene bazalaka kuna na centre kimbangiste. Halleluya, na bamai na bango wana, omona bamai ya bamiso wana, basirene, basirene. Halleluya, batati wata na bamami wata, bato mbisi, bato nioka bazala kuna, banioka baza ebele na église kimbangiste, banioka na banioka, banioka ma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 . Nzambe, namoni nanga banioka, banioka baa na Nkamba, banioka oyo baza église kimbangiste. Omonaka moto efami nioka, banioka na banioka, baa na dragon rouge, badragon wana baza na kati ya baeglise na bango, baza badragon, badragon na bagros serpent. Nzambe atalisaki nga na centre kimbangiste na eza centre moko eza makambo ebele eleka kuna, ekobo ya kobombama, bambuta na ekobo ya mabe bazobombama, baosala makambo, bazobombama na, c'est bizarre. Nzambe atalisanga bambuta, banyoka na banyoka, bapasteur banyoka na banyoka, bango tu banyoka na banyoka, mais bazobomba na nkombo ya Nzambe, Tata Nzambe, Tata Nzambe, Tata Nzambe, mais na nsima wana magie, kindoki ya niveau likolo. Nyonso kobima polele, nakobimisa nyonso polele na nkombo ya Yesu Masiya. Na kanda ya makasi mpona nga, mpona banda kobelela ntina banzela, nakona kobelela baki bato balongola église kimbangiste, nkombo na Yesu Masiya, Nzambe nanga. Nzambe esi naloba eloko oyo, Nzambe na Yesu Masiya amemanga église. Kimbanguiste, namoni loboko na Nkolo ezokoma liboso ya eglise ya Kimbanguiste. Bobongola mitema, bobongola mitema, bazokoma repentez-vous, repentez-vous. Nzambe azokoma, loboko ya Nzambe ya monene ebimi na eglise Kimbanguiste ya centre oyo ya Kasavubu. Loboko ya Nzambe ebimi, ekoma bobongola mitema. Nzambe alakisi nga ndenge bazofukamela foto ya Kimbangu, batie Kimbangu na baange na bandeke. Kimbangu asalaki Nzambe ya so te, bamagie blanche, bamagie noire, bamagicien. Taka nde Kimbangu ataka liputa. Mwana mwasi esi yo mwana Jésus alata liputa, ezolakisa impudicité, homosexualité. Ah oui, la vérité, liputa wana ezolakisa bomwasi, impudicité, homosexualité. Yango komona bapédés baza mingi na eglise Kimbanguiste, na bambuta babombama. Nzambe alobi na nga bakendaka na sanza, bakotaka na kati ya sanza kuna nde lola na bango ezalaka. Oyoki sango, namoni Diangenda na lola, pardon, namoni Diangenda na sanza. Toyoka témoignage moko boye, motu moko alobaki amoni Diangenda na sanza. Bandoki bazalaka na sanza, bakenda koloka na kati ya sanza. Yango komona bakodessiner sorcier azopumbwa na kati ya sanza. Halleluya! Kuna nde basalaka kindoki, bakendaka na sanza. Nzambe alakisanga motu moko nayebi akufa, azalaki chef na église Kimbanguiste. Nzambe alakisi nga, namoni ndenge bazotala na kati ya télévision, baotala ye, bandoki baotala ye, mokonzi na bango. Namoni ndenge akoti na kati ya sanza, akoti na kati ya sanza, e akei lola, akei Nkamba, akei lola, akoti Nkamba na kati ya sanza, abimi na Nkamba. Kuna babengaka yango lola. Yango nakendaki lola, ngai akendaka lola, namonaki te, namoni mama Mwilu, namoni basimaki kindoki. Nzambe azobomba bango, batikala bamonzi na bango. Mokolo ntango Nzambe aosilika, ntango Nzambe aboma mokili oyo, bamonzi nyonso wana to ezipa bango tu na kati ya moto oyo. Namonaki mama mwana abimeli nga, mama Kimpavita, bayambi ngai, balesi nde kindoki na kindoki. Oyebaki moto aza moto ya misala mabe, Nzambe azobisa poise moko azoyeba te. Awi, basalelaka banzambe bavaudou, Bakimbanguiste. Nzambe atalisanga Bakimbanguiste basalelaka banzambe bavaudou, basalelaka banzambe bakufi, banzambe bato bakufa, bapakolaka babiloko, bapakolaka bapoudre na elongi, bapoudre ya Nkamba wana, bamabele ya Nkamba, bakomisa yango idolâtrie, kindoki. Balokaka, bapakoli, baoloka. Nga Nzambe amema nga na église Kimbanguiste, namoni bato balati vert blanc, bapakoli bapoudre elongi, baoloka. Nzambe esi nga tala, baoloka. Ntango nake na église wana, nafungoli porte, nakota, pied gauche nayebisi ngai: "Osala nini awa?" Ngabi naotala bandeko na ngai baza na kati église awa. Esinga: "Osala nini awa? Oyebi te awa bato bakufaka nde bazalaka awa, mama?" Ntango pied gauche esinga a bato bakufa, nabwoka lisu, nga azalaka curieuse, nabwoka lisu, natala bo, namoni bamama pasteur wana balati biloko ya Bakimbangiste, balati bamaputo ya Kimbangiste, na baoluka, balati bapoudre na elongi, vaudou. Baposita vaudou, bango basambelaka bandoki. Dernièrement namonaki mama moko boye, aza Kimbangiste, aza chef de l'église Kimbangiste, aloba: "Boyelanga makila, namela makila, boyelanga makila, makila ngo nde ngai nakalingi alia ngai." Nde azoloba sikoyo ya kindoki na bango. Nga sikoyo nalalaki, nazoyoka esiko azoloba: "Boyelanga makila, nana posa namela makila." Nga sikoyo nalalaki, balingi baboma ngai, nalamuki na kombo na Yesu Kristo. Mais mama pasteur, mokonzi monene église Kimbanguiste, mamelaka makila, ntoki bino, nakopimisa bino na kombo nakokanga na Yesu Kristo. Sangani ya brokotoria basanda baba baba iderela. Mama pasteur bantoki, mama pasteur Bakimbangisi, ozomona mama pasteur Akimbangisi, mokonzi église Kimbangisi, aza ndoki. Nalobi na bino, bamama pasteur ya église Kimbangisi, ya bakonzi wana bawumela wana église Kimbangisi, baza bandoki, babelaka makila ya bato. Nzambe atalisaki nga mama pasteur moko nayebi, azoba nini, bayele makila, makila nde nga amela nga. Nga komela nga te, ngai naza ya Yesu Kristo, nasimbama na Yesu, na bende nga, moto akolianga te. Nga moto akolia nga jamais. Bosolo na obimisa oyo, ata Nzambe na lola, baange baosepela. Bosolo na obimisa oyo, Nzambe moko obetela nga maboko, mpo nayebi lifuti na nga mokolo na kufa, Nzambe omema nga, ozwa nga okelola, mpo nzoto oyo ya putulu. Mama pasteur église kimbanguiste azobatize bato, azopesa bato bacommunion, azoteya mpe, me aliaka bato misuni na bato na butu, amelaka misuni ya bato, bantoki ya minene. Nzambe alobi na nga: Kimpa Vita, Mwilu Kiawanga na Nzitani Marie, mama Mwilu Kiawanga na Nzitani Marie, mwasi papa Simo Kimbangu, papa Simo Kimbangu na bana ya bango misato wana, Kisolokende nga Diangenda, bango tu wana, bango nde bavandisi kindoki ya makasi na mboka Kongo. Bango nde babebisi mboka Kongo na kindoki. Bavandi, lobaka bapouvoir ya baancetre, bango nde bavandisi pouvoir ya kindoki na mboka Kongo. Kimpavita Kimbangu na mwasi na ye Mamwilu na Dialungana, Diange na Dialungana, bango tu batiela bango puissance, batiela bango puissance, bango batikeli mpasi moto mokenga na puissance. Alleluya! Bima na église ya Kimbangu, kokolanga kobima. Nde naloba boye, lola esepela. Nde naoloba boye, Nzambe aobetelanga maboko. Nde naoloba boye, Nzambe aosepela makasi, Nzambe aosepela nanga makasi. Oyo moko osimba nga, osimba Yesu. Oyo meko koinvoquer na nkombo na ngai, Nzambe obimbela na kati ya bakitata na bango nyonso tu, ekopanzana. Mpo na oyo bavérité, Dialungana Dienge na bango tu bazalaki na kati ya franc-maçonnerie, bacamarade ya Mobutu, mpo balokaka na kina Mobutu, balieka bato na Mobutu, bamelaka na Mobutu, baza na franc-maçonnerie moko ya makasi, bavandisa basecte. Nzambe esingai, tala kaka tenue ya bato ya fakir, batenue ya bafranc-maçon. Nzambe esingai, Nzambe alobelanga makambo ebele. Drapeau wana omona, drapeau ya kimasi na motema rouge batie plus. Nzambe esinga, secte monene kimbangiste, bango vraiment ko bakabali bato na Nzambe solo, bafaux prophète. Oyo eza premier épisode. Nakoya na bamessage ebele mpo naloba, fo nabimisa nde naloba. Bato bazoya, bato mingi baoyepa na ngai, baoya ngambu na naosauver bato ebele, naogagner baâme ebele. Yesu afuta ngai, Yesu na ngai afuta ngai, naobanga motu te. Bopartage, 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 bopambola. Amen. Naobanga motu te, naobanga Yesu. Nazobena bosolo, bosolo, bosolo liboso ya Nzambe akela ngai. Makambo nyonso nazoloba eza bosolo na miso ya Nkolo Yesu, bosolo se bosolo, vérité, vérité, 100% vérité na Yesu Kristo. Badiangela, bantoki, bamelaka makila, bafranc-maçon. Nzambe na Nzambe esinga, nazoloba likambo. Nzambe ayebi bafoto badialongani na bandako ye, badiangeli na bandako, bama ya Nkamba, bamabele ya Nkamba. Bobimisango, bobimisango na bandako na bino. Nzambe alobi idolâtrie alingi yango te, asupportaka te. Oyo bitumoni kaka na nkombo na Yesu Kristo nde okobikisama, ndeko na nga. Na nkombo na Yesu Kristo nde okobikisama. Nzambe ayebisi ngai bato mingi, alobi, nayaka témoignage ya mama moko aleka na YouTube: "Nabeli, nkombo ya Yesu Kristo esali te. Ntango nabeli na kombo Tata Kimbangu nde namoni yo secours." Parce que aza ya Nzambe te, aza ya Nzambe te. Foka Kimbangu ya kosauver ye, parce que aza moto ya Kimbangu. Mais Kimbangu ya Nzambe aleki ye. Nzambe avandi, Nzambe avandeli ye kimia. Nzambe aboyi kosauver ye. Mpo nini? Ayebi kala moto misala. Nzambe bato misala, bato bakufa, tika bato bakufa na bato bakufa, bato ya bowe na bato ya bomoi. Halleluya! Soki omoni moto azoyeka na YouTube, azoloba no Kimbangu ya Nzambe, tala moto na malamu, amoto misala mabe, andoki. Soki andoki te, aa na connaissance te, ayebeli oyo te, bakosa banda bomwana na ye. Soki omoni moto azobeta tolo ya Kimbangu, parce que asalaka puissance ya Kimbangu, asalaka pouvoir ya Kimbangu. Bakimbangu wana basala makambo ebele, basacrifice, balia bato, basala makambo ebele. Yango mona baza na pouvoir makasi. Na eza ndenge ngai namona Kimbangu aotelengana makolo ngulu ya Kongo kuna. Namona ye Kimbangu azotelatela makolo ngulu, ala place te, aotelengana, molimo na etelengana telengana. Naloba na bino likambo wana, naloba na bino likambo wana. Nzambe azobenga bakimbangiste nyonso mpe na repentance. Nzambe azobenga bakimbangiste nyonso tu na repentance. Oza. Kimbangiste, olie communion, sanza misuni wana, sanza makila wana na kombo na Yesu Masiya. Naobondela moto osali communion église kimbangiste, asanza yango na kombo na Yesu Masiya, mpo eza misuni ya bato baliaka na makila ya bato. Halleluya! Message oyo napesi, oyo aza na matoi ya koyoka ayoki, oyo aza na matoi ya koyoka ayoki. Nga kutu nazeba te, bato bafingi nga, elobela yango eloko te. Nga kutu nazanga mafu mafu. Nga ata bato bapublier nga partout, batie nga photo na nga, esilaka na ngo eloko te. Ata bafingi nga, basaleli nga likita na kati ya YouTube 4 heures ya kofinga, esalaka nga esi na mesana na nga. So bato baofinga nga, naseka na nga, parce que nayebi biloko, nayebi Nzambe nga nasalelaka. Halleluya! Nzambe na nga nasalelaka. Donc bato tu ozomona wana, église kimbangiste, banyoka na banyoka, bofinga ngai ye, botyola ngai ye, bolobelanga mwana wana, mwana mabe, afingi bakimbangiste, bandoki. Boza bandoki, bakimbangiste baza bandoki. Babengaka eloko na eloko ya kombo na yango. Na kombo na Yesu Kristo, ngai nabondelaka Yesu na ngai oyo akelanga, aza vivant. Nalobi bosolo, likolo na se eyoki. Nalobi oyo Nzambe atalisa ngai. Nzambe amemanga na mboka bakufi, namona bakimbangisi na bakimfunda na bango. Bakimbangisi, nakomi kuna, namoni bapied gauche. Bapied gauche batuni nga: "Oluka nini, mwana na bino?" "Oluka famille na ngai, baza bakimbangiste." Nzambe nasi naluka famille na ngai, ba bakimbangiste. Eyebisi nga: "Mwana, oyebi te, awa kaka bato bakufa nde bazalaka." Nakuti bato bakufa na mboka wana. Tala bato bakufa, kimia ezala kuna. Moko badanse. Nzambe ayebisanga défilé na bango ezalaka nioka. Bango baadoraka dragon, baadoraka le grand dragon rouge, baadoraka dragon, baadoraka banioka. Bazalaka banioka, babalukaka banioka, babalukaka bacrocodile, babalukaka bacrocodile na banioka. Nazosala bino vérité, na Kamba. Kamba eza lola te, Kamba eza mboka bakufi, mboka bato bakufa, basambelaka Nzambe ya bato bakufa. Mokili, boyoka sango. Nzambe alobi na ngai ya koloba: bolongwa na église ya Kimbangu. Ngai esi nalobi, nakotikala koloba te ti mokolo mission na ngai kosala na mokili. Soki kaka Nzambe alobi na ngai pafi ya koloba, nalobi: bolongwa na église ya Kimbangu, bolongwa na église ya Kimbangisi. Baza bandoki, bakimbangisi baza bandoki, bakimbangisi basalaka puissance ya mabe. Kimbangu aza Nzambe te. Kimbangu azali papa nganga, chef spirituel ya kindoki. Aza na spiritualité niveau likolo. Yango omona baadoraka ye, bagrand magicien, bagrand marabout, bagrand nganga batangaka kombo na ye mingi, mpo bainvokaka ye na osecours na bango. Mais biso tobelaka Yesu Masiya. Okomona jamais nganga abela Yesu Masiya, okomona jamais féticheur ainvoke Yesu Masiya. Batata wendala nyonso to bandoki na bandoki, batata wendala. Nzambe alobelanga bakimpavita. Ekomi ntango na biso ya kolanda Yesu Masiya. Jésus Christ azali Nzambe ya bato nyonso. Nzambe azali Nzambe ya mindele kaka te, azali mpe kaka Nzambe ya bato moyindo te, azali Nzambe ya mindele na bato moyindo. Nzambe ya moyindo azalaka, Nzambe ya mindele azalaka te, mpe Nzambe ya bato moyindo azalaka te. Toyaka na Nzambe moko ake likolo ya se. Alleluya! Yango napesi message oyo, bopanza yango na mokili mobimba, boyebisa na mokili ete mosali na Nzambe alobi, envoyé de Dieu alobi, messager ya Nzambe alobi, mopesi sango ya Yesu Kristo alobi: bolongwa na église ya Kimbangu. Nasilisi message na ngai. Nakoya lisusu, nakoya lisusu, nakobanda koloba, nakolemba te ti mokolo mission na ngai kosilaka na mokili. Nzambe alobi na ngai naza na 120 ans, 1 2 0. Moto akosimba nga te, moto akobouger nga te, parce que nasimbami na Yesu. Oyo ya kosimba nga, amona courant. Oyo nyonso kotia flèche na kati na nga, retour à l'envoyeur, retour à l'expéditeur. Nabombami na makila na Gologota, makila na Yesu. Ndeko na ngai, naobondela mpona bakimbangisi bakosa bango ke Kimbango ya Nzambe. Nzambe na ngai asunga bango. Baprophète nyonso baleka na baTV bazalaka ya Nzambe te. La plupart baprophète mimona na TV wana bazalaka ya Nzambe te. Namoni Kimbangu, Kimbangu alobi na nga, Kimbangu alobi, Kimbangu ase, Kimbangu azalaka nde ya Nzambe te. Yoka message ebombama wuta kala, bakoko babomba bango. Banki pavite no monaka baza ba sirène ya mai, baza ba pouvoir, ba ndoki ya makasi ya Congo. Yango omonaka ba nganga ba invokaka bango, nazo repeter. Okomona ba nganga ba invokaka bango, Diangela dia Lungala, bayaki bato ba franc-maçon. Hallelujah, bato ba franc-maçon ya ba Mobutu. Baza ya Nzambe te. Yoka verite oyo. Nzambe nde alobi na ngai naloba. Nzambe nde atalisa ngai. Naza na makambo ebele, nazoka ba revelation ya kimbangiste presque chaque jour parce que nabotami na eglise kimbangiste. Nayebi eglise kimbangiste mpo nabotami, nakoli kuna. Hallelujah. Hallelujah. Nzambe aza moko. Nzambe aza moko, kombo na ye Yesu Masiya oyo akufaki na ekuluzu. Ndeko yoka message oyo. Soki okufi lelo okokende wapi? Okokende lifelo mpo na ba parents na yo, mpo na famille na elobi? Non, le salut est individuel. Nzambe akotangela yo masumu na akotangela masumu ba parents na yo te. Zwa ndelo, kata ndelo. Mutu na yo kanisa, reflechir. Nzambe nini yo oponi? Kimbangu azalaka Nzambe te. Soki omoni moto azobela kombo ya Kimbangu aza ko invoquer, c'est l'invocation. Bandoki mpe ba invoquer, omona yango obondela boye mais aza ko invoquer. Nzambe ayebisi nga kolobaka jamais na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu, kolobaka biloko surtout kolobaka bongo te, lobaka na kombo na Yesu Klisto. Obandi kobondela, napamboli biloko na kombo na Yesu Klisto, napamboli biloko na makila na Yesu Klisto. Ozolobaka kombo ya Yesu Klisto eza likolo na ba message ebele. Nakoloba, nakotika te, nakoloba, nakotika te. Nga bopublier nga nde bolingi, bofinga nga nde bolingi, esi nalobi bosolo, bebimisi nyonso motema na nga. Oyo koya na nsima, Nzambe nde aza na contrôle. Nzambe nde abatelaka nga, alesaka nga. Oyo olinga empoisonne nga, ye moko akufa. Oyo olinga aboma nga, ye moko akufa. Haleluya! Message ne napesi, nazobondela na kombo na Yesu Klisto. Nzambe na bikamwa, Nzambe na bikamwa, Nzambe na bikamwa, kombo na ye Yesu. Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya bikamwa, kombo na ye Yesu. Yesu Masiya, Yesu Masiya, Jesus-Christ Yesu, Jésus de Nazareth. Nabondeli. Oh mokonzi ya bakonzi, babengi yo le tout puissant, babengi yo mokonzi ya bakonzi. Oleki banzambe na banzambe, baoyo babengani banzambe nyonso tu bala se na yo. Yo nde likolo ya numero 1. Oza maître ya makambo nyonso tu oyo eza na kati ya mokili. Yo nde okeli bato. Nabengi yo ya obomba nga na kati ya video oyo. Banganga bazali baotala nga, bandoki bazali baotala nga, ba chef spirituel kisi kimangisi baotala nga, ba grand ndoki baotala ngai, ba grand nganga baotala ngai, ba grand franc-maçon baotala ngai, mpo nalobi contre moto na bango. Mais nayebi oyo asimba ngai aleki bandoki na makasi. Babengi ye Yesu Kristo oyo alataki chapeau ya benzube, oyo atangisaki makila na ekuluzu, babeti etonga basete ye wana. Moto akosimba ngai aza te. Pambola moto nyonso oyo akopartage video oyo, Nzambe. Pambola moto nyonso to oyo akopartage video na ngai, Nzambe. Pambola ye, apambwama, apambwama, vie na échange. Moto nyonso kaka akopartage video, Nzambe, apambwama. Moto nyonso kaka akopartage video, apambwama, Nzambe na nga. Merci Yesu Kristo, bombanga, batela nga na kombo na Yesu Masiya, amen. Nzambe na nga abatela bino. Nala mingi ya koloba te, me nakoyaka lisusu koloba lisusu ya mingi ntango molimo na Nzambe ekolata ngai. Lelo molimo na Nzambe elati ngai, naya kobenga bakimbangiste. Nzambe alobi bobima boye epai na ye. Ntango ekoki, alingi aya, koya na ye ekomi pembeni. Bikisa molimo na yo, ndeko. Obotama kimbangiste parce que ba parents baza ba kimbangiste. Oza kimbangiste parce que obotami na famille ya kimbangiste, parce que balobaka makambo ya kimbangu bakoko na yo. Ho, est-ce que yo tuna Nzambe? Oh, tuna Nzambe. Na yango wana ngai na kopesa yo verite. Verite oyo abengi yango mai ya propre, esukolaka mitema, esukolaka ba situation. Verite eza lokola mai oyo eswaniaka ba place ya bosoto. Ndenge oza na bosoto na kati, oza na bosali te, oza na croyance ya kindoki, croyance ya mabe. Verite napesi yo eye kosukola yo. Soki okoyamba mai ya propre nga napesi yo, oyo abengi verite. Nzambe apambola bino. Nakoya lisusu koloba lisusu mingi soki Nzambe atindi ngai. Bopambwama, bopambwama na Kombo na Yesu Masiya, amen. Merci. Oyo nyonso kofinga nga, oyo nyonso koloba mabe mpo na ngai, Nzambe na ngai okutana na ye. Nzambe na nga ye moko ojuge. Nzambe na ngai akofuta ye mpo mosala ngai naosala. Mwana ya motu te atindi ngai, motu moko te alobi na ngai naya koloba, me ye moko oyo aza na lola, avandi na kiti ya bokonzi, aza kongala, oyo miso ezali kobimisa moto, avandi na kiti ya bokonzi, Yesu Kristo, ye nde atindi ngai naya na mokili, naloba makambo. Me yo ofinga nga, otyola nga, oloba mabe mpo na nga, okuta na Nzambe na nga. Nzambe na nga afuta yo. Amen. Nzambe apambola oyo bakoloba malamu mpo na nga. Nzambe akopambola bino. Bopambolama na Kombo na Yesu Masiya, amen. Merci.